tika ya koya boye te. Po fali yango kozwa biso nyonso na Congo tokomi kaka ba faible, tokomi kaka ba feneya kaka ye mobali kaka ye konyokola biso. Azwa faire atie libaya, bazwa ba anile ya biso, ya ye ba anile te. Da biso tokomi kaka bangusu Bamata Gims baza wapi na makambo oyo kolela oyo ya Faire Gola. Badaju boke wapi au secours Maître Gims Daju Keblek boya Davido Botiki Faire au secours intervention rapide. Wana mazambe wana muzika na muziki ya Faire Gola. Sokyo yena présence teo okoko tate sokyo yena présence teo okoko tate président bato ezindi mbonge président Koffi Olomide ke wapi Jibe Piano ke wapi Werason ke wapi bozotika Faire ye moko azunda bitumba minene Jibo ke wapi Koffi ke wapi Papa Wemba otika biso ava Papa Wemba olinga otika leki no Faire banyokola ebo pa falite Papa Wemba boziano tiki Faire Héritier Watana bébé kuna on laisse se concentrer na musique azune ba musicien ya batu à côté si na orchestre na ye Héritier Watana lisusu on ko se concentrer na bitumba o ezali na musique ke fali azo mene motu nyonso ya azune danseuse ya Fabregas agende ko lakisa nzoto mobimba kuna na kati ya Héritier on se concentrer akei koza musicien ya Faire lisusu akomi kopanza nde ba orchestre ya kopanza Héritier akomi kopanza ba orchestre neti nguba tokolemba te tokobelela ba Maître Gims bakota makambo oyo badaju bakota makambo oyo bakebleki bakota makambo oyo featuring ya album moko ata ya 6 chansons ebetama Faire Gola komi ya zali mobundeli na biso ya kombana fali Faire Gola fa yemba na bango poto zongisa biero 0-0 fali kozala ba musicien azomonela Congo mobimba te toza bayuma ya fali te biso toza bayuma ya fali te amonela Congo mobimba ke yende abeti sali wana na Congo mutu mususu asoka tie libaya ekosimba te toza bayuma ya fali te nani abisa bino ke ndenge tolalaka tolali tolamuki fali fa nyata biso tokoma basenzi ya fali biso tokoka basali wana te ezala kaka ye mutu mususu te akiotia so side de France po ezala kaka ye soki kosimba kisi oyo kosenga batu bakende mobondo tokomema batu mobondo po Faire azwa makambu voilà bandeko na ngai Ken Piana abimaka toujours prophète na makambo nyonso ndeko nene ya boni nene ya olali Ken biso atomi niso 23 heures mais pesanga ata 5 minutes nene ya po moyen na raté yo ezate Bonne santé d'abord, malgré pongi nao. Oh bien. Bonne santé d'abord, malgré Oliolala. Oui, ça va, Kim. Nene ya pesanga point de vue. Pour na concert yande konabiso Faire eza annulé.
Na ebite eza ba raison nini ponga na continue analyse na ngai. Tekeno na ebite ngana lo balika musanza ba précision. Loko eza na butu lobi na koyeba na source. Yo lobi faire ateki mobondo ya babie sa le sili apolo beza précision. Ko bonté ko ko tanga tena ba koteka. La telle va bonté parce que ngana lo bana mamba lo kutate. Na pona lo belo ko yonga no montant ba tunyo so ba ba ke. Est-ce que là yo tikala ko to na facilité aux information et orchestre ya na orchestre fali. One orchestre héritier one ne aux informations d'ici sûr mais affaire dans un moment complication aux informations. Donc quand on va nous savoir que nous ça va analyser ce qui a fallu ça que nous ça va analyser pour dans un pour sur le baté. Non ça va analyser parce que n'est ben non réalité ça ni dans la côte tâtonneté et on dans un salaté si ko loko eza bwelo binga pe na kotala na koya siko par rapport ya makambo bongo bati. Bongo héritier pe azu dans ses affaires brigades OK angote. Oh musique va na guerre. Azu sous musicien ya faire o kombone nani susu oyo o ba utena faire poto nani so erisé so musicien mo musicien mo ya faire musicien mo ba faire yebi makambo ba faire tena bi na ba misa bon cinéma la bango ti. OK merci beaucoup mais annulation à concert ya faire je pense nene ya oyoki yango déjà comme Léon na matoi. Ouais, na yo kiango lobi nde na Hollande la pona yo sala live. OK. Merci. Merci beaucoup Lala bien. Na bike ero yo déjà Dubai boa boto Lala bien. Merci. Merci beaucoup. Alors bande kona ngai concert ya ndeko na biso Frère Ego la Jésus de Nias. Eza annulé. Bande ko. Boko ta nga douti te na lobaka makambo ebele. Bandeko na ngai na lobaki boye soki Frère Ego la Jésus de Nias balongoli ye soki Frère Ego la abeti concert ya Paris la Défense Arena te tolongoli mbala moko Frère adversaire ya Fally Ipupa konke. Bandeko na ngai bouti koyoka nene ya kelokelo malgré boyine koloba parce que bazali parmi batu oyo basalaki ba live ebele mendeko na biso nene ya lobi ya pesaki na ba précision ya ba 25,000 billets vendite ya ba 30,000 billets vendite charge wana toluka ba era toluka ba tonto promo toluka batu mususu ba migenyema ndeko na ngai migenyema abetaki sete ya lobi depuis Paris la Défense Arena efongwama musicien o ateka ba billets ndenge Frère Ego la teki azali te bandeko na ngai. Est-ce que concert ya Frère Ego la Jésus de Nias est-ce que ba milango po na vente ya ba billet ndenge tozoyoka ou concert ya Frère Ego la Jésus de Nias ba triquer yango ya ko triquer bandeko na ngai nga nasengaki Frère Ego la Jésus de Nias nasengaki na ba micro na biso na lobi boti ka Frère apema boluke la Frère ba featuring bandeko na ngai Frère Ego aza na puissance ya musique na makila na ye ya blague te Frère Ego azali artiste oyo lelo soki mindele ba découvrir talent ya Frère li conquérant Frère akozala te na Congo na biso mobimba. Est-ce que vous aurez été pena ya koyoka musique Frère abete ya regarde-moi moi je nzembo wana pena ya regarde-moi bandeko na nga balukaka nini est-ce que boyoka ba niveau Frère amemela musique sikoyo musique wana sikoyo bolukeli Frère featuring na Daju bolukeli Frère featuring na Maître Gims bolukeli Frère featuring na Nazar bolukeli Frère featuring na Babuba na ebisi bino Frère Ego la kokanga Europe oyo akobeta tous les stades ya Europe soki ya bozi regarde mwana bosala mo version featuring
na ba artiste wana o nga na tangi ba Maître Gims ba Daju ba nini ke Mundele découvrir voix ya Fere kaka boy mba Fere mbala moko Fere gola ba banda ko yamba na moko na ba hélicoptère ba cortège voix ya bongo jour Mundele ko découvrir yango na matoi bandeko ba fali nyonso ba kokota matanga lelo soki fali azomonela Fere bandeko na ngai ezali mpo fali akotaki bafitiringi na bato wana yango eteki fali awa na poto Jean Fere gola Jésus de Nias akozwa regarde mwa wana abaloli alambi yango na ba Maître Gims na ba Daju Fere abando tambola lisusu na sete mindele babanda kozwa ye babanda komema ye na ba hélicoptère nga na lobaka neti prophète voix Fere aza nango puissance vocale aza nango tembe ya Fere gola soki azwi kaka science ya bafitiring bandeko na ngai ekozala lisusu likambo yo congolais yaka kosomba biye ya koforce te ekokoma makambo mindele bazoluka Fere na mwinda ya koluka comparaison lelo ya basali ya poto tomata tokita tokokompare na biso fali na Fere te fali abandaki nanu akoti fali abandi na bafitiring na 2017 fali mpo batimbelaki deja na droit chemin amikotisaki deja na mokili wana ya miziki oyo bana mike ya poto balingaka abanda yango kaka kuna na droit chemin na 2006 trop tard ezalaka te na vie bandeko na ngai soki Fere gola voix na yoka na regarde moi soki apompe yango Daju en face Gims en face Bouba en face mais fali akimi fali akokima soni oyo lelo bagolo bayokisi bawaro bayokisi bagolo parce que lelo eza neti fali epo pakati tembe sili parce que depuis Congo banda mutu abeta Paris la défense arena aza te Fere mutu alingaki amemela biso sikoyo ke fali oyo kozalaka yo fali te nga mpe Fere nabeti yango Fere pa échoué ndenge depuis Congo ebanda mutu abeta kuna aza te donc lelo comparaison ya Fere fali esili Fere azongi kaka na classe na ye ya basali na bango baapotana na bahéritier trop tard ezalaka te bagolwa bolamusa Fere misu Fere luka couleur ya featuring bandeko na ngai soki bozokanga te bozwa nzembo ya Fere ya regarde moi bocomprendre makambo nga na oloba nga na otala vision ya deux ezoya Congolais lingi kosalisa motu ekalkile ya lelo yango bomelibisi Fere saki ya goudron boyebaki ke saki ya goudron epezaka makasi bokosi Fere saki oyo eza ya makala oke Congolais amemisaki Fere saki ya goudron Congolais ayebaki ke saki tozomemisa Fere eza nango ya makala te eza goudron nde eza na kati basimbisi ye kaka touche mpo akende kozinda na libulu ye moko na miniti oyo tous les Congolais bakimi nayebisaka bino soki ngai na oloba makambo ngai naza Simon Kimbangu ngai azali Simon Kimbangu ya Congo ngai nazali Simon Kimbangu soki na oloba prophétie ezalaka na maloba na nga ezala ya prophétie Fere gola Jésus de Nias soki bofandisi ye mpo na baprojet d'avenir bilongo mbango fali okima na couloir ya musique na moloko kutazaka na mbango ya bongo te nde mbango Fere akopakatisa fali awa toza na bino awa deja une année après soki kaka Fere alandi kaka couloir ya bafeaturing ke mundele azwi litoi na ye ayoki voix Fere ekoti ye Fere azala Céline John Europe Fere akozala Céline John Europe
bagolwa bolela na minicho tokoloba nini fali agade biso na minicho to yesu neloko oloba te tozala argument msu ya pesa fali te po fali abetaki biso tobeti te biso toteki biye te bino bozala bafani ya bana mike te bana mike nde batondisaka kosomba bafani wana ya bana mike ya awa ezosenga fere akota bafitiringi bandeko vous avez la chance bagolo pena bo na chance ngande keni na fongola bino matière entourage ya Jésus de Niance fait regola est-ce que makambo bosala ka bomona ka lobby déjà o ekoyela bino moyebi bien déjà Charles Tabu artiste na ye o bakopelaka na ye boyebi bien so bosalaka calcul ya touche te ke kopo tokota ekomema biso na touche te eske kuna nde batindi Charles Tabu te eske kozala kuna nde batindi te bayebaki deja ke fera otondisa eloko wana te batindi Charles Tabu kende simbisa ye touche bayebaki soki bino bozala bato ya tembe yaya tie bareporte concert ya ti fere kola concert baanile lisolo ya koreporte ke tokobeta tokoreporte tokozwa dati mosusu wana ekomaka masolo moko boye deja komba esi esilaki adversaire asi aganyaki soki ekomi ya koreporte fere na kosenga aluka na ye makambo mosusu ase concentre bafitiringi ezali talaka mikolo Maître Gims aolela fere mabe Maître Gims aolela fere mabe so banyata sikoyo debord okomona fali mbango oyo akokima mboloko akosa naosirele bino balaya ozo nzambe regarde-moi nzambe ya regarde-moi sœur na ngai Mimi Kayenga sœur na ngai Mimi Kayenga sœur na ngai Mimi Kayenga artiste chrétien ya solo yoka nzembo kitoko ayembeli bana Congo Mimi Kayenga yo yebi Mimi Kayenga sœur na ngai Mimi Kayenga artiste chrétien YouTube tobetaka Mimi Kayenga yaya na minute oyo tous les communicateurs ya Jésus de Niance o balobaki toteki mobondo boyebi communication ndenge ezalaka te mais musicien soki azosala promotion ya salle oyo ifo akende kobeta oyo eza monene basalaka promotion boya tosomba babiye ezokende na olantere boye bosomba dans un mois tokokisa bino bosali kaka 2 jours ya pamba bobi esi toteki 90%. Masolo eza foti ya bagolwa te eza foti ya bakommunikateur ya ndeko na biso oyo bayaki pembeni ya fere era Ramses donc makambo nyonso yaka koloba mpona fere ezala lokuta tonton promo ye moko kutu deja bomonaki bavideo oyo nalakisaki ndenge tonton promo atekaki secret ndenge babiye etekami te lisolo ya 2600 biye toyokaki yango na lisolo na bango nga naotala fere ya lelo te naotala fere soki asali bafetiringi bandeko na ngai sera nanga Pauline Lumumba ya RDC Monde mofie Luizo Mbata oncle Patrick ya misi ya maa Julien Ngongo Zeti Kiri Vero Kiri Dani Mpova biso toza awa pona koyebisa bino bagolwa bo décourager te faire gola sala stratégie parce que match ekomi na déséquilibre bokomaki na fali boye siko fali ake boye ya na fe kotikali kuna boye siko mpona kozongisa équilibre ezosenga nango kaka lelo te bopesa yango 2 ans bokota maki ya bafeaturing fali kozala ba musicien oyo azomonela Congo mobimba te toza bayuma ya fali te biso toza bayuma ya fali te amonela Congo mobimba ke
ke yende abeti sali wana na Kongo mutu mususu asoka tye libaya ekosimba te toza bayuma ya Fally te. Nani abisa bino ke ndenge tolalaka tolali tolamuki Fally fa nyata biso tokoma basenzi ya Fally biso tokoka basali wana te ezala kaka ye mutu mosusu te akiotia so side de France po ezala kaka ye. Soki kosimba kisi oyo kosenga batu bakende mobondo tokomema batu mobondo po fere azwa makambu. Soki kosimba kisi po batu bakende mobondo batu tuwa bakokende mobondo po tokozala na mboka moko teke Fally bana konyata biso boye neti bakayasi ye kaka sali kaka ye toboyi yango mbulo toboyi fere tokokotisa ye bafitiri meme na makasi tokokotisa ye. Tokozala te na miziki neti Fally nde mwana mobali bamise nyonso batikali bazala neti bana basi oyo sakana na bango bakokaka kaka te kaka yende toboyi. Bandeko na ngai tokolemba te tokobelela ba Maître Gims bakota makambo oyo badaju bakota makambo oyo bakebleki bakota makambo oyo featuring ya album moko ata ya 6 chansons ebetama Fere Gola komi ya zali mobundeli na biso ya komba na Fally Fere Gola fa yemba na bango po tozongisa biero 0-0. Botila maseki apa pamba boyeko Akora Arena Fally aki abeti Paris la défense avec kaka yaki abeti Stade de France kaka Yesu so akenda beta biso basi kaka biso nyonso ba Kongo to komi kaka basi biso nyonso ko to komi kaka basi kaka ye to basi pete biso to ape basi te ya komonela ka biso boye konyata biso na maboka ndenge jampe ebemba nyata batu na ese na maboka bongo tokomi ya komonelana na miziki boye onyataka biso neti karasi bozo nyata biso oyungulaka biso boye mpona nini? Héritier Watanabe pe kuna on se concentrer na musique azune ba musicien ya batu azuba musicien ya batu akotisi na orchestre na ye Héritier Watanabe lisusu ole ako se concentrer na bitumba oyo ezali na musique ke Fally azo mene motu nyonso ya azune danseuse ya Fabregas akende kolakisa nzoto mobimba kuna na kati ya Héritier on se concentrer akei koza musicien ya Fere lisusu akomi kopanza nde ba orchestre ya kopanza Héritier akomi kopanza ba orchestre neti nguba Robino Mundibu tongo midi pokwa yaya nanga Héritier Robino Mundibu omoni ndenge bazuyo danseuse epa Héritier kende kofinga so Héritier Watanabe Héritier azuyo mwana wana longo pa Fabregas kuna aye na ye pa Héritier azu nzoto nyonso ya sima atandeli public ya Héritier bafanatique ya Héritier boya bato aswafi bino boza bafanatique ya kwiti ya baswafi nakomba bafanatique ya Héritier Watanabe ote donc bamoni kaka nzoto ya mwana wana bamoni neti eloko moko ye
Quand tu as fait un bon on est à poste, à quoi va manakati ya sima nzoto ya mwasi. Bande kona ngai makambu oyo ya Paris la défense ya Rena oyo ya ndeko na biso Jésus de Niance Ferregola ndenge ba annulé boye toluka stratégie mususu parce que faire azali artiste oyo na Congo mutaleki ye na koyemba zalaka te tokoki kotika epa ko ya boye te tokotika ya ko ya boye te po fali yango kozwa biso nyonso na Congo tokomi kaka ba faible tokomi kaka ba femeya kaka ye mobali kaka ye konyokola biso azwa faire atie libaya bazwa ba anile ya biso ya ye ba anile te da biso tokomi kaka bangusu Bamata Gims baza wapi na makambo yo kolela o ya Ferregola badaju oke wapi au secours Maître Gims Daju Keblek boya Davido Botiki Ferre au secours intervention rapide wana mazambe wana musique ya Ferregola soki oye na présence teo okokota te soki oye na présence teo okokota te président bato ezindi mbonge président Koffi Olomide ke wapi Jibe Piano ke wapi Weranson ke wapi bozotika fere ye moko azunda bitumba minene bo Jibo ke wapi Koffi ke wapi Papa Wemba otika biso ava Papa Wemba olinga otika leki no fere banyokola ebo epa falite Papa Wemba bozi ano tiki fere Tokobunda bitumba oyo makasi bitumba eleki makasi me tokolonga yango merci beaucoup na boucle wana comme ça na osala bino continuité bolanda clip ya sao nanga kayenga Pase langai na ye pai na yo papa nangai kolo nazosenga na yo makanisi elingai na moni mabe nangai zambe nangai papa nazokosenga na yo na mabe nyonso nasalaki papa limbisanga zambe nangai papa nangai kolo yondokelaki ngai mwana na yo mimie zambe na ngai papa na ngai papa yondokelaki ngai mwana na yo mimie ngana yebi ete nasalelaki yo mabe mingi soki koyeba mbele nasalaki yango te ngana yebi ete nasalelaki yo mabe mingi kozanga kotosa ememelanga etumbu Mazela mabe kozanga kotosa ememela ngai etumbu zambe na ngai sunganga mwana na yo zambe na bomo yokela ngai mawa nasengi yo pardon kozanga koyeba ememaki nga na mazela mabe kozanga kotosa ememela ngai etumbu zambe na ngai sunganga
nakokoka lisusu te. Sunganga mwana na yo pesanga makasi nalonga monguna kwete yo ndekolo ozali makasi na ngai Yesu na ngai. Sunga ngai mwana na yo papa na ngai. Sunga ngai nakweya te. Sunga ngai mwana na yo kolo Yesu kotika ngai te nakweya Yesu kotika te Mungu nalonganga mwana na yo kotika te nga nakweya na masumu Yesu.